Les sous pas inabino balandi ya Kimbango International. Kosu qui sa programme autre le baki nabino. Les ali mercredi journée à ma maman. Les programmes salama qui les ala qui était papa Mokambi. Après ça qui na maman teya le lengeni ntoko vandela. Le lengeni ntoko l'exa retraite na biso ni ntoko kosala ni ntoko kosala te. Et na yango to sengi na papa Gaston ce qui a prêt à balancer biso élément ya papa Mokambi tolanda nini apesaki na ba maman lelo. Na kombo ya tata pe ya mwana pe ya Molimo Centre. Masolo mingi ya kobenda na ezalité. Ndenge molandinga na libondeli bato basi bakoli. O ba wumeli na kati ya lingombo bakoli basalaka retraite. Na ba 72, 73, 74 ndenge yango epanzaraki na kati na mokili na biso na ba province nyonso te kenai kosukila na poto. Et na tango yo papa bamonaki ke bamite yango esalaki imitation yango na soirée spirituelle. Tokotaki soirée liao ekoki lata ekoki sukola nzoto rona ki mondimi na yo mais soko 16h ekoki tokoti na soirée. Et na tango nzambe azali nzambe ya mawa. Aye osala biso retraite ya restauration ko restaurer sous mutu ko rétablir mutu ko purifier sous mutu ko pesa mutu sens ya personnalité na ye. Alors yango wana bafungela biso sous nzela na 2019 to bani ko na plateau de Bateke donc to sisi na plateau de Bateke alors to kena sous na Brazzaville to ça 2 semaines pas ya papa Dieu. Alors, tout ça qui kuna pour la Brazzaville, Mobimba, na ba wita kinzinga nzinga. Ngolo ezo akenda ka pena la retraite. Même Moïse, on nzambe apesa ki mokumba. Isika yakende ko liesa bampate. Abenga maki. Amati likolo ya ngomba. Moïse longola sapato na. Akenda ki en retraite ya kosola na nzambe. Et tant qu'il y a une mission, il y a deux responsabilités. À ce que les choses ne pas été. À ce que la direction, nous sommes en train de faire. Pour te faire des copies, nous avons Israël. Nous avons soupe à connecter dans la retraite. À connecter dans la yékoli. À connecter dans la bombe à l'école et à bomba. Bino botika lawa ngai na kemwa pembeni. Malembe a deux responsabilités na yé. Papa Fumalongo, papa Diangenda, il n'y a pas que n'a retraite. À côté de la retraite, il y a une papa s'est retiré. Il y a même dans le sala professionnel à Tiki Yango. Alors, il y a un sala Moussala et Tatanangay. Bagage spirituel, il y a mingi. Et soit magé na dans la retraite. Avant d'aller se ressourcer mingi pour avoir une mission. Oui, pesa melege utabu mwana na yeye ko yana kati na mukili. Natina na ya beta kabala kina iko buka na kwa na kubanga responsabilité. Itangu ekokaki babonde la kiendenge nyoso. Mais monsieur Joseph likam nini ozolo mwa musarabi ete na suki wana. Alongwe musala le 19 le 20 abani musala ya tatana na 59. Les lobes biso to yi. To reçoit tant que ça l'examen de conscience. To za ko sambe la mikolonios. To yaka nda kwa nzambe. To yaka soirée. To ko bonde la ka. Ndenge ni to za ko avancité. Mais dans 5 mois ya kamba ba papa ba fanda ki ba omisato. Wana nini nyose za mal tourner na mutu mwindo. Yango papa wana iko tuna mutu mwindo alongwa wapi? Wana nini makambisa mapesa ka pona mutu mwindo. So totali histoire na biso bana bakoko na biso Adam na Eve. Tokiti na makambo yesao. Tokiti na makambo tokiti. Tokomona kaka mabe na mabe. Mutu mwindo azalaka na bolingo ya ndeko na yete. Totali. Yango papa lera fai na 5 mois akamba ba misatu bafandi babi. Et loko niza ko tumisa mutu mwindo. Mutu mwindo afa longo la emballage. Azana mauvaise emballage. Mutu mwindo longola sapato ya zana ngondeke Moïse alongolaki. Mutu mwindo ifatika na kati na bonzambe na ye. Il faut l'eau na bolingo,
il faut on a bibeko, il faut on a misala. Il faut se débarrasser de makambo ya mokili nyonso. Ya mtiza kotungisa ye. Tozana makambo même meza lié na bokoko na biso. Linie za makasi. Bokoko na biso lobi boye. Bato na bato koyoka na te. Bato na bato boye te. Papa si mbanga yena civilisation ya sika. Faut boza la bato ya bolingo. Boza la bato ya bibeko. Boza la bato ya misala. Nzambe aza kolukula biso nzela. Aza kolukula biso solution na ba souffrance nyonso tozana ngo. Ya mwana posaki question lobby na cadre la jeunesse au tozalaki lobby ya. Awa université zali tozalaki na 3 universités. Na Kinshasa université Lovanium, université ya Inilu na Lubumbashi et puis université ya Kisangani. L'intellectuel basé belé. Mais pendant nini awa développement zo salati. Nini zo sanga biso. Tozaka kana kati na passe, tozole la kaka passe, tozole la kaka passe. Mais maloba mfuma longo maloba na biso za na kati. Na circulaire tokoyoka ngo lobilaire ba kotangi la biso. Soki boto cité passe la mine ko silati. Papa lobaki solo to akosaki. Alobaki solo to akosaki. Papa lobaki likambo. Na pesi bino responsabilité. Pote bino bakimbangiste bolongo la mokili mana pasi surtout muto mwindo. Abina tabon na mokili na moni solo muto mwindo ana pasi. Tout ezali mal tourné na muto mwindo. Ata sa ili kamuna ye. Tozo bomana lelo po mapamati. Lelo bat poko kote lelo na ndako. To moni makambo ba kulu na ndenge eladi. Eza na kisasa eke na ba Congo et ye partout même awa. Bakota ki biloko na ndako ba yibi. Muto ala ko ja biloko na ye. Mais sika bolingo ezali Bobanya nzambe ezali. Est-ce que mabe ko yiko sala? Même awa nde tozala kati lesika. Eloko ya mabe ko yiko kota wati. Awa ezali mboka papa simo kimbanga. Eza sika na eza ndako na ye. Eza lopango na ye. Yango il faut tout ça très attention. Koyana makambo katimi balete nde to ke na la retraite. Makasimi balete. So obik samate, ozana posa ko bik samate koyati. Ndenge tokozala mukolo lobi. À partir ya 8h tokozala déjà. Soki to quotidien na site to bani programme. Tokozala kuna la likolo sika bozo bongisa sika to pena kotala. Tokozala la kuna. Soki to koti to zunzela to leki. To koti to zunzela to ke. Kuna makelele zate. Lobi ezali journée oyo bakotangela biso ndenge tokozala. Makamni neza kotungisa biso tubela na biso tokosala eza nini yango balobi confession na français tokosala tubela na biso tubela na tokosala tokolongola nini na kati na biso ndenge papa alobaki longola sapato eloko eza kotungisa mutu mwendo eza kindoki na ye moko aza responsable ya pasi na ye kolia mesa bibalete Totanga ngome na mukana nzambe kozala nzambe mususu liboso na kai. Yoza mutu ya bolingo mibeko misala. Nzambe alingi kindoki te. Nzambe alingi ekobote. Ekebo ezongisa kapatu po mateza lisume kota kana kati na nzoto na mutu. Batu musuba zwi kindoki a partir ya adultère ekobo wana. Epebi saka makamunyoso ya mutu. Meba chance ozalaki na ngwe kokima. Utali nyoso tuona bakutangela biso lobi mais ndenge na biso nini tokozalela ba mama na ngana ba tata eloko alibozo tokozana limemia oto lobaka discipline na forme mususu musala nzambe senga ka discipline pa matemo moko nzambe za discipliné na mona ki ndenge mwana moko azalaki awa soki mwana banayi kolela soko nini Orobima na mwana, kofana na mwana te pona makele te. Fumalongo alikaki nenga te. Soko likambu ya papa simo kimbango to ya nzambe za kosalama. Soko moni makele ya mwana, po mwana moyo pekisa ite tabu za na nzala. Tabu so sali pipi. Ya mwana za kolela. Tabu so zoka mulunge s'écarter. Longa pembeni wana kende musika po mate ba tunyo so basala na distraction te. Tozo yoka na
s'éloigner. Tout à l'heure, là, on a benga maman, à l'acceptation. Neni to kolate là. Bateau bakena na retraite qui bosso bayeli. Maman ko l'acceptation modèle. Neni ba maman to kozale là. Na lobaki na bino ba maman, na ba jeune fille. Oyo to tiaka mesh na butubolo ko ba mesh na bino. Oyo to tiaka ba ina to longola ba ina na manzaka. Oyo to kolisa manzaka, oyo to bakisa ba manzaka, oyo to bakisa longola yango. Et là, tu as la propre banane à l'icolo. Ah, on a kingo na yo tenase. Koya na moi jipute. Yeba ko kanga elamba na yo li puta na yo ndenge na yo akokangela kanga ngo kitoko. Pamba te tozali biso ba mama, tokozala na ba tata, tokozala na bana na biso. Otali. Alors ndenge na biso akokanga na mutu, ba ko l'acception ndenge ba ko tokokanga na mutu. Donc on senga kimia, pamba te musala ngo senga ya kimia. Nzabe lingaka place makele zati. Makele so to kotiaka tout à l'heure to kosala ntsani, wana ezali esengo ya bana nzambe za musala nzambe. Musala ntsani basala ngona kandate. Eza animation to sala pate musala na ke de liboso. Wana ti. Mais makele le soko bazo teya. To bazo lo balikamo papa simo kimbango. Yo bani ko déranger à l'air wa to ko karate. Dérangement ya kumona na boye, eza dérangement na ndenge esprit ya mabe te. Nzambe a ko permettre yote. Ye papa Simo Kimbangu alongoli biso na mboka Kinshasa, afuteli biso billet to ye awa, to ye pa to ya kosala to ya ko beta nzango te. Bino pe ko tiki ba mboka boye awa, to ko tiki banda ko tiki misala, po boya kosala kede na bino te to nzango na bino to lisano na bino te. Me boye ko sola makambi ya Nzambe. Botala nini yango to ko sola na ndenge to ko sola Nzambe. Ne to ko ma contact na Nzambe. Pas matin la minute to za ko loba, contact na bisa coupé. Boyoka nezati. Eza lokola ne to za ba appareil téléphonique. Boyoki bazo loba na déjà l'appareil de votre correspondant soit éteint. Ça hors du périmètre. Et ba no peso kanda. Boyoki ba lobi na yo ke oza suna mutu ya te. Il faut d'accord maza ko yebisa yo tia unité. To Orange to RTL charger appareil na yo luka courant kende ko tia batterie appareil zo na marche pas pour sola na ndeko tali donc biso pe photo entrer en contact na Nzambe mais la nous sont les années mission biso to yeli les années papa si alobaki na bino vous avez la responsabilité munene ba maman na ngai na ba papa ndete lobaki na ba jeune. Il y a des gens qui ne pas surtout mon tout. Banda comme ils l'ont aidant les autres, je m'aide moi-même. Vous voyez, il y a des gens qui ma camoué ça na est. Ils ont préoccupé ma papa. Oh, on a pas de coup fagona. Bande qu'on a besoin de bande qu'on a besoin de. Bande qu'on a besoin de bande qu'on a besoin de. Alors, pas du tout au tigre, bah mon état wana. Les alliés sengo bango bakufaka. Ils sont pèsés sengoti. Il faut te tenir la main dans la main. Dans mon sous na mabe on na salaki. Nzambe oli a punir bonne papa bana yiko loba. Soko kimbangi so bani mabe. Ale mabe wana ko tambulisika nyuso. Nde to mona ka kuluna bakimbangi simtu bandi yango na kisasa. Tango bakende ko kote la papa José na ba machette. Po te ba attaquer l'hôpital na Lemba. Na commune Lemba kuna place na paroisse na biso. Place kuno ne bandaki makasi ya mwana. Tomani ko lele susu papa bazo kata ba machette. Papa boye bazo ko lever batou. Na mukilio il faut to tambula librement. Même si on a la ligne na libanda muta de rajengati. Mais pour la ligne kaka mutu muina yoka amoni yoza ko yana saki ni telema ona. Abimisa bilo ozo na poche na. O witu ko zambongo. Ozwaki kelemba na yo osalaki boyo osalaki apotoli yango nyonso olingo lobale a papier machette akati yo okomona bozana moi makasi boyo oyo ba witi na commune soko ya commune tozali ya commune nini Makiso si banango eza commune nini bon, bato witi na mangobo, ba jeune ba witi na mangobo, na ba jeune ya Makiso. Allez, bitumba. Nanzela boy bato za utana polele. Baba chete ko simba ko papa na.
ba mama côté kabino que panzani ba tu kimi kimi ezali sengo ezali sengo tozali na insécurité mais muntu wana muta kopesa biso kimia eza papa simo kimba yango ba pesi bino fungola bokanga lidusu wana esika papa alobaki ezali porte d'entrée porte de sortie lere koki ya kokanga kobela nzambe na biso biso salaka nzambe ya kokufa te nzambe na biso za bomoi kimangiso ye bana mama mwino ye bana papa simo kimbango ye bango 26 ba lobby lokola programme ekobana lobby ye papa Christophe ayebisa bango ekobana na l'air nini ya bango nyonso même ye papa Paul aza na Luanda bango nyonso papa José bango nyonso papa Alphonse bango nyonso papa Charles papa Armand bango nyonso bakokota na kati na programme esengo bien sengo te likambo nyonso ezalaki ne bandeli mpe na suka nango eza ndenge wana te yango wana balobi na yo il faut mipetolisa balobi na il faut mipetolisa po te ntango yo kotombola mongongo epai ya nzambe nzambe azwa likambo na yo akata likambo oyo ewumeli ntango molai tokufi ebele baorfele batikali ntango totalaka na batelevizio mama si akufaki mwana azomela libele ya mama oyo asi akufi ezalaki esengo bana batikali mingi baorfele baveuve batikali mingi baveuve batikali mingi otali nzambe na biso toali nzambe na biso azali oyo akoki kobundela biso etumba akobimisa mpe basoda na ye alobi ale go eloko moko ezangi biso te tata na biso azali très fort papa simo mbanga azali très fort mais soko toza komona pasi biso mutu toza responsable yango wana ntango tokomata bakolakisa biso mema kopo na yo mema sani na yo mema lutu na yo ndenge yango kozalela mema ndene yango na kati kaka ya mateya après passage ya papa Mokambi nde maman Kembi alekaki mpona kolakisa na bamama lolenge nini biso bakimbangiste biso tolataka na ntango ya retraite alekaki mpe expliquaki na bamama nini tokoki kosala nini tokoki kosala te tokoleka mpe na baimage na papa Gaston ekati totala ndenge nini mama Kembi apeselaki biso mateya ndenge nini alakiselaki na bamama lolenge nini ya kosalela totalia tokokaso tokoka kolata boye te ale bomekala kosala mpasi bozali changer forme na bino soko okoki te obengi mamami mpo te yakobomisa ye soko bosisi bofandi na yango toyaki koleka na message ya ye moko sa grandeur papa Christophe Kisolokele Tusimbana nde ayaki kolendisa bamama tokolanda image pe message ya papa Christophe Kisolokele na nzela ya papa Gaston Ikati Lifeta. Oye!
Batotoye. Oye, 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 espace du monde universel. Bamamoye. Oye. Bamamoye. Oye. Bamamoye. Oye, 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 soutien de l'Église. Batotoye. Oye. Batotoye. Oye. Batotoye. Oye, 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 fondation de l'Église. Isangani oye. Nakomba tata ya mwana pe moyo mosantu. Ya liboso azonsi bino mbote na bino mingi. Nakombo ya ngai ya bandeko na ngai nyonso. Lelo ezali mokolo ya misatu mokolo topesango bamama po ete bakoka kokutana basambela balela ningo wana bakemba te pa tata nzambe akoka koyoka bango. Et en même temps kosala mpe misala likambo ya mercredi si tolobelaki yango mingi malasuka tozalaki awa tolobaki ete mokolo yango bapesi bino eza mpe mokolo bapapa bapesaki biso babaki babai na biso chaque mercredi bosanganaka bosenga mpona bino bosenga mpona bandimi bosenga mpona mokili mobimba recommandation yango wana bino mpe mokolo bapesi bino yango wana po ete boka kosangana. Donc c'est significatif et tolobaka souvent papa ntango balati nzoto oyo bazalaki très sensible na kolela ya bamama. Donc yango biso tolapelaka tolobaka fo boprofite bosenga bolela parce que tata nzambe ayebi charge émotionnelle nini bozali na yango yango tolobaka toprofitaka na nsima ya kolela na bino po ete tata nzambe akoka kopesa biso yango tolapelaka fo bozalaka engagé bozala makasi na bikolo ya mercredi osambelaka c'est très important ezali mpenza nécessaire osambelaka ndenge wana ezali kaka rappel tosali. Je pense que papa mokambi na délégation bango mpe balobeli bapesi mo bamesure d'encadrement ndenge nini tokotambolela ndenge nini tokomemela retraite na biso nyonso toyoki yango elika na biso ezali ndenge toyali korepete yango ntango nyonso elika na biso ezali ete tokoka kosala likambo moko oyo ekoyede kotouche sensibilité ya tata nzambe oyo ekokopermettre akoka koyoka kolela na biso abalelongi ata na biso atya matoi ayoka mpasi oyo tozali na yango toali komema mokolo na mokolo mpe banda kopesela biso yango solution. Bato ebele batie eliki epai na biso na programme oyo toali kokosisa ti na mikili ya poto bato ebele bazali kotuna balingi ete ntango biso tokobandawa ndenge moko kaka bayaya basengaki na bandeko mosusu mpe bandimi na poto bana na biso mosusu bazali kosenga mpe kabongo papa soki programme ezali boyebisa biso comme ça biso mpe ntango bino bobandi biso mpe tokanda baprogramme na biso ata motu na mona ndako na ye asala mpe ma programme comme ça to accompagne mosala ezali kosalama kuna pamba te toyebi te ezali na bénéfice ya biso nyonso. Donc tozongeli likambo ete ya koloba ete omoni biso tomemi elikia tomemi espoir ya bato ebele donc toza na droit ya koéchouer te yango mo toali koinsiste tobongama tomibongisa na molimo tobongisa milimo na biso tosukula yango malamu ndenge ekoki comme ça ntango tokokende ekozala biso na pepele motu moko mpe te abomba oyo tozali nango ya mpasi toloba yango kuna mpe torappele lisusu wana ezali na intention ya biso bandini. À partir d'un moment où tata nzambe apesi mutu to pa apesi bato responsabilité ya komema bakilo na bino toyebaka ete bino bozali lisusu na problème te. Donc koyoka motu alobi ete nga nazobanga nango akende kosala kotubela epai ya motu bobe kosala confession epai ya motu nazobanga nanga te wana oyo eza likambo ya nzambe. Muto azali ayambi
confession ya mutu akei kobimisa yango na libanda masumu nyonso mutu aneke mpe ya mutu abimisi confession akomema kilo wana nyonso ye moko mpe olimbisa ekozala te yango wana bino bobanga na bino te biso toyebi bato nini oyo tokobongisa mpo ete basala mosala wana bopona biloni te bokende kaka kose soumettre boye eza susu bango te eza susu bato te kasi ekomi toza nzambe moto akiti mpona yamba soki obomi ayebi yo moto okozala perdant parce que oyo bakoki peut-être kolongolo yango oyo eza ya mpasi koleka yango nde obimisi te obimisi ya likolo wana moto obomi mpona yo moko te oyo ezali lokola bapesi biso savon batieli biso bassin bapesi yo linyoka donc ozwi linyoka opakoli savon alobani kominika ntango okolendisa mai boye eske sali te kotika lisusu yango wana nde toza nzambe apesi biso donc motu azwa prétexte te e bafacilité nyonso bakoki kopesa biso yango biso na temps tosalaki na plateau toyambaki meme banoki bamusulman bazalaki bato bagroupe de prière bazalaki toyambaki bango nyonso mpe tata nzambe na mawa na ye amilakisaki epai ya bato na mpe mingi bamusulman baye oyo bayeki bakoti ntan babimi abi tomoni papa simon kimbangu tomoni makambo ofa koleka meme bakimbangisa donc tata nzambe aza na façon na ye ateyelaka bana na ye mpe mpasi meme banganga te yango akomema na nzelo ya lingi donc toboyi bango te bawana nyonso ezali bafacilité topesi mpona moto aloba te ke ngai ta mosu na ngai na nga na ya me lokola nani bayambaka na église te baboyaki na ya o mosu akola ta mosu ngai ngai na ya kasi lokola nazalaki sous punition moyen na ya eza te yango nayaki te wana tokozonga lokola mutu amuntu ada ntango alobi mwasi oyo kasi mwasi oyo opesaki ngai ye moto aleisi nga nini même ide ya kosenga pardon ezalaki na ye tolaloba papa alimbisa biso elimbisa ngai na mwasi tokweyaki osalaki mabe ye mbala moko mwasi opesa ngai moto asali biso tokoakize motu te kozala kaka motu na mona responsabilité na ye yango bapesi baposibilité nyonso po ete motu na motu akokende osala démarche oyo ezali ya kokutana na tata nzambe donc tomibongisa bisika tozaleli attitude na biso ndenge tokozala ezali mpe préparation mobimba oyo olobi ke ngai toyebi ke bato mosusu bapesa bakoma baza na bagrade même général ya kofinga to général ya kotonga tolobi nano nga na longola nano bagrade nyonso nazoni na ngaka simple soldat okozonga so na kotonga te ne fût que na kosala sacrifice wana nalingi nabima epai ya tata nzambe nabima propre nabima moto amonake nasali sacrifice ya kolongolo mabe namemaka nasikali kotika au moins namilakisa propre liboso na ye wana nde ekozala bénéfice mpona biso nyonso donc ezali état d'esprit biso nyonso tobongisa milimo na biso etaleli na biso tosala attention na biloko ya mike oyo ezwaka biso ekwesaka biso tosalela ngo attention mpo ete na mokolo toyei na rendez-vous na papa simon kimbangu monene na ye elakisa totangaki bamakambo tovivaki na plateau oyo ya bato ebele bamona bamiracle baparfum basola parfum ya kitoko ya likolo ebimaki tomoni bato bakufa tomoni baetoile oyo ebimaki na plateau wana ezali bipai mosusu te tomoni bato oyo nyonso bakufaki bakende likolo te bakimbangisi bayaki koparticipe po ete tanzambe okela bango mako bato mosusu tomonaki kutu bato baza na bilongi te tomoni elongi me misu te zolo te monoko te tla kaka poto baya kodefile na biso bamonanaki donc wana nyonso ezalaki mpona olakisa kaka ete tata nzambe azali biso oyo biso responsabilité ezali il faut biso mpe tosentir ete tata nzambe aza na biso mpona kokóma na eta wana ezali travail ya préparation ezali kosala yango mpe ezali important tomibongisi d'abord biso moko mpona okenda rendez-vous mpona le reste tata nzambe ye moko ayebi ndenge apeselaka biso toyokani mpona na ntina ya misala topesaki priorité na basite na biso mais en attendant soki toza eloko kosala te kolongola bamatiti kobongisa terrain biso nyonso toke topesi maboko comme ça tolingi ete plus tard lobi na ba 18 heures déjà terrain ezali prêt ya koyemba biso nyonso
c'est ma mine de Vandi, l'espace c'est Bonisami, donc tu sais que on est allé à ce que je m'entends à au match que fait ça m'a pas pour te préparer l'espace pour la vie. Pour un programme, on va commencer à mon point de la visite à Péto, parce que dans un métro ici, donc voilà, ça fait partie de la mission. Au Michel Tikali, après la retraite, nous avons eu achèvement à Mitning, qui tant que Michel Zembélé. Michel Zembélé, pour ça, le projet de l'Ébélé, il faut que tu fasses avancer. Tu vas aussi ça. C'est déjà au Tolongo. Quand tu as dit que tu as un projet, tu as un sucre. Tu as dit que tu as un peu ça, tu as pas moli, tu as un peu ça, tu as si tu vivais à mon balébélé, même quand on a un centre d'accueil, tant que tu as des gens chez nous, des règles avant. Mais les temps, il ne faut pas l'oublier que ton maman en 3 mois, ils sont venus au talent, ah, là, je bien quand ils allaient dans Mikolo, ton maman n'est ni dans 3 mois. Mais tout le monde va se plaindre que les gens soient côté doute. Mais bon, le là, papa lobby et lobby 4. Mais la plupart de les gens vont ah, papa. Et puis que depuis quand tu as bandit misala on dirait que le commerce n'a pas été. Ah, papa, oui, que maintenant, on va créer un mécanisme pour foutre la bande. Et Moussalana et Salama qui peine à délérer. On peut y aller au pape chez nous, l'autre zone, pour que tu aies un bac qui est que tu peux nana ko tu peux c'est comme tu peux si on peut le coller cadeau comme tu es garanti les lots. On a prendre la recette ici quand bolingo ezali au moko ezali pour ça dans le solo dans le bazar ngaraté ko chamo to pointe bana neba la possibilité à se faire ça. Hier moko ko pesa biso pointe biso to se faire ça na simaya pangola biso les autres. Ezali ne moi. Donc tu vas continuer mais ça là ce que tu sais ici. Lélo tu as un rendez-vous avec ma maman, mais tu profites de la préparation il y a des retraites des alliés qui te l'ont dit, tu as papa, il y a cacao. Il y a tous en ambition, sont comme ça, une bière, 2 coups. Lobby déjà, tout ça là qui n'a pas jeune, tata n'a pas maman. Mais lobby en tout cas, tata yé. Tata sans nini, sans doute, sans coup de nini pour y aller. Vraiment, gagner qui net, ça plus de 500 000. Maman va faire 200 000. Donc, maman peut faire lobby, ni attaque qui va mon cognac. Son ni pour tout la maman, moi, maman la balou pour qu'on va accueillir. Donc, les lots, les lots. Léon Joe, les lots de Tokotal. Maman, yé. Maman, boba, papa. L'homme avait été ignorant. Alors, quand il est moi, ah, quand il est bébé, il nous a dit là, quand il est maman, vous mettez une pour quitter. Il y a un délicat. Donc, les lois, il y a un autre côté là. À mon Dieu, va t'attendre les lois, mais ça, na moi, le ministre, il y a un peu va t'attendre. Madame va vous sentir, va t'attendre. Ah, nous autres retard à gars, oui, ça. C'est la même ça, on peut m'en détendre de ma vie. Parce que il faut m'acquérir de limite. Il faut te aider mon salaire. Donc, mon salaire, mon détour au Bandasiko. Sinon, tu donnes un peu à ça, biso, ou il continue à casser, mon con, à biso. Donc, bon, maman, tout à la. Beaucoup de gens qui toquent, les gens qui sont bota, on te donne la célébration. Tout ce qui est bon, on va totalement témoigner au sang. Amen. Merci Nabino Balandi à Kimbangu International. Neto Tiko vivre journée à mercredi au Ezali. Dernier jour, Nabiso avant tout entamé, journée à lobby jeudi au Ezali, journée à retraite. Mais ango na tongo to monaki Nabino misala nengazale ko salama na ba maman. Natina ya kobongisa esika o ba mama kolela esika o retraite ekolekana. Peto monaki message ya papa Mokambi ndenge alakisaki na ba maman atiaki na biso nyonso ndenge nini tokozalela pendant retraite. Après toi komona maman Kembi maman Mwilu ayekolakisa na ba maman lo lenge nini tokolataka tango tokokotaka na retraite.
Neto sukisaki na message ya ye papa Christophe Kisolokele Tosimba na sa grandeur ne alendisaki biso et puis tolekaki na misala pe tomonaki oyo aganyaki lelo na yango journée ya lelo tosukisi yango wana totombeli bino pokwa elamu nde tokutani journée ya lobby na début ya retraite na biso botikala malamu epai na bino topesi mbote na papa Gaston Lifeta topesi mbote na bino bolandaki biso botikala malamu.